au moins so bomi maman wana succès te fo lokelo nzambe ils ont abattu sous temps dans l'autre que baluba ba musique le mutu zo sambu sa crédibilité baluba lokwa Yvette azate baluba l'autre on a pouvoir nazo biso que il faut to personner na baluba tala batu bazo bebisa sagesse ya baluba ezelo kwa Yvette ozwa ku tu chance ya rovana ndako libala pas parce que tala siko mutu kwa Yvette na ndama so na tamboli na na bebisa ba relation na parce na kabeli na kabeli mobali ya bien kwa msuna ba moyen tara ya za nausée amoisi fia salité fia la ta Égypte fia la ta kababa mon oncle en fait sa grâce c'était mon tour à la taille à la comme cousi zo na vidéo na tala wala biso ya la tele comme cousi omoni yemu ko suka na piscine nde batino so na otika na omoni via internet na sa sauter omoni via internet na sa sauter commandé nous le finga libéré et c'est ce que na mutu kuto zo zoate zozo ya bazozo fia meti to yika ba meti si bazo rama kasi loka ba Yvette tilelo ata tire que zo commenter Dubai roké na pas Dubai non son vie après tout gens tu as souffrir wan mais ça n'a pas joli ah souffrir jamais na so ebisonga na ebisonga que mon salon mon salon je ne sais pas ça limbi na ba dépense abi tete to zo faire pemenga na rafia nga mundu ya ba shoko oyo vandela ya mukolo na ndaku no bote ya rate aluka ndaku mutavana na bandaku na zo biso mori na vanda ka 2 mois 3 mois balongoli mo ba garantie sili et fait bon non jamais mon comprendre ça stand na ye oye o sabo yo so mukoni ngela ninga voilà na te ba yana ngani na to ça musala so to minito le ba vérité to le ba peu vérité o so mata ba zo le kakuna o Karine kanga bon mais Karine le watiki ba na pe déjà hérité ça la kanga na janvier loko finga no batute loko ba no ka vérité ba kango nete na ça la vidéo hérité du mona ça la vidéo na ça mona ça vidéo na ni c'est mona ça vidéo ya mamba kachote na ça vidéo hérité na héritier sur la 3 stars 4 premier star na mboko héritier apezaka goga nazo l'artiste est plus compliqué la chose ba kanga ba isenga déjà na zela banda semaine kuna mta bengenge za kisera na nini janvier oti samedi ko mate déjà na 3 samedi yango nazo mona ba zuwa te po ba china ba bisinga bazulu to bisinga janvier amekate ya vanda osela ba analyse banda osela Mike c'est la frère Mike assez banalise sur la fait gola banalise net nda kwa Yvette ngana vanda te studio na vanda te lutu sani bola le sika moko ana ni garde-robe boni bo kono vanda te Karine ko talanda ka Karine ko ta occuper moi na te c'est même ça j'avais un homme à pour aller le niveau déjà bon ndaka Yvette ko bo mutu na o yaka kunanga na to keno ya libanda o mikala bilamba na misu et pas Yvette na ko lia tazana fian kele na oliate on fait tata lambi blo na letna lena ni vexe pour na di ke ya olamba te pour mutu so pour bana ni vexera ezala batu musu boya ya musu na lepe tote ponga pena lepe batu bayibi babi ke javi na chakabo moi que na tajes leti Yvette tata lambi na ozo na oliate le réseau de kilanga pona monika Yvette akotingu ni ndako talaka basa baluba talengambi tala meto en plus soukine lingama mais là se retrouver wapi alors on y ya ba Yvette kalomba ça qui pas que là mariage à grâce thème te ko ke mariage à grâce te moza mabete même atanga so apesa invitation emsu na ngana kindi na ngate pona emsu pa paramètre papa qui star ponga vana na Karina yangi ba fête nyo stondo ki était mais félicitations à grâce te molilo bali biso bana Karine tozozwa isa na bana wa Karine o bazozwa te loka ba Yvette kalombo fia libabi monika bato ba boma libabi par rapport à quoi balatongo madame salaka arogana libalango salaka arogana libalango loba leke tu bando tamula makolo bandali wala banda lemba tilingwala yo que janvier malemba la vie leke tu kitoko ando pesa ba conseil ya bien janvier moni zana kolingo kima Karine sikote ana makambo moni succès babota manango moni Karine star leader na biso ko fingete nano bongi te na vie njona on comprend que les questions de bisama ba bien
mais l'unga scooter na bunga kitanga na perda ngako nazara mutu funa za bénéficier koleka na baleke tu ponga na vana Karine trop koleka bango bon ba vana Karine ya kutambola ya kabani mais ya banda kumoko une année 6 mois ni te grâce temba 6 mois leka tu pas même 6 mois au monde kenga vandi peleke oui ngana copia plus Karine yondo zo mona peleke oui tout repena bena otika te makambo yange fungama Edino image Anela Anela DJ Arnaud DJ Miel de Paris Anela silisa na posa kolinga basusu na bote na yo oyo ya manjelo Anela foto ya mari mama na Yesu Novena Yesu Voilà, on est là, Baba TV, bienvenue chez nous. Maintenant, je vais mourir pour la belle de la presse, fort. Un grand merci à toi, Marie-La Oumoua, qui a eu le news de Star. Merci beaucoup à toi, on est là, Baba TV. Merci beaucoup à toi, Nola Loutamouan, Yola Tanga. Merci beaucoup à toi, Philippe. Merci beaucoup à Dinette Channel, Langja Motema, Janvier, Atama, Kambezali. Bonne année! Babi, bonne année, Baba TV. Niela Baba TV, ma Kambezali, bonne année à YouTube, bonne année, na Chinois, bonne année, na Américain, Babi, Américain contre Chinois. Chinois, Babi, kuna so côté coronavirus, Américain, il fait quand même Babi, toutes les Nations Unies pour la haine. Là, tout ça, j'avais ma Kambo, j'avais Goga, j'avais mon Kondi, tout le monde qui se souvient, même tout ce que maman qu'on fait déjà plateau. J'avais votre beau, comme quand l'autre lingaka rapidement, je dis bonjour. Ouais, bonjour, taille est. Taille maman. Tu taille est, papa. Et il y a qui ma casse au dépassé XXL. Eh, tu vas nous éviter XXL. Eh, wana comme le rabanan. A ta fait pépé calé na éviter combien 4 5 XL na éviter même de là. Comment la 12 T? Ya wana zo banga zaka na S. Ndika baba na poto balinga loka ba my love na katsa demande balingaka. Ndina mona kaka mwasi ya pembe. Loka ba Christelle Lova mère des nations na bosente ya Nadine Mbo. Na kati ya Belgique ba mama tout ya Paris ba chinois ba mama autorité na bika balinga janvier ponga na mona ba mama aussi beaucoup ba mama social ou sana na ba circonstances nyonso na bo sanité mama Aisha na kati ya Suisse moi si ya mundeli lisusu osomo isala ngame pona linga ba balinga nga trop coronavirus ça na ngoza partout na monde malgré ça ba bika ba chinois ba dominer kaka toujours Karim Mokonzi la baronne. Merci maman YouTube ndongo zolesa biso nyonso na ba Yvette Kalombo na ba Fivette Mayamba biso nyonso na ba Nenea pa lelo soki YouTube oyo ça yo metulia rati tant de pesa biso actualité lelo na ko sortir lelo na bike be monsieur sala mebele droit de réponse fuza o ya rubenga poni Karina Lubaki soki zalaki kabo loka Yvette Kalombo mutole kazate po ba chokate parce que même maman ya ba américain on a kabo utika batu te muto asala passage mwana matapunda te baloka ba mama na barana nini na mososo o mina zozoli kaka mwana matapunda te lero bango te lero za ba Karim Mokonzi la baronne la patronne mama YouTube wa pesa pendo opportunité lelo biso to yeba na lelo ba Yvette Kalombo lelo biso ba Nenea lelo biso nyoso Yvette Mayamba o mona meke oui to ko fasu nzala te to tiki na copie ya passage combien taka Yvette atika copie ya passage atiki na copie ya luka boatu akiti pambulu na Brazzaville avant ça l'esprit calme pour na Karim Mokonzi malgré que ingratitude mais tozaka toujours bana na yobika ndeza azwaki wenga ensemble mutu na mutoko mobenda mais bozwa pe mais le patiki ne biso na ndenga mabete bozwa pe bobala bosala onion surtout babi moi ça pemba kotsa ngungi na ndako te mais ile rezo lekelanga pona monika Yvette akoti ngungi na ndako talaka basa baluba talengambi tala meto en plus ceux qui ne lingama mais là se retrouver wapi mais là on y a ba Yvette Kalombo ça qui pas que là mariage à grâce témoin te ko que mariage à grâce témoin za mabete même atanga so apesa invitation emsu na ngana kindi na nga te pona emsu pa paramètre papa qui star ponga vana na Karina yaki ba fête nyoso to ndo kete mais félicitations à grâce témoin lelo bali biso bana Karine tozozwa isa na bana wa Karine o bazozwa te loka ba Yvette Kalombo fia libabi monika bato ba boma libabi par rapport à quoi balatongo madame salakana alakana libalango kobala tongo fo vanda tilulu so mo mbala zo se retrouver ta bengano po subana ndetu so mo bina ke zo vanda libala te po ani kindo ke pa yo bina ke nyau
on va misser le mboko ebele bazo sa ba succès na ko sauter Maurice Mbola ba mama ba papa na ba maman na bango ha eza na ba ni ba to ba maboke ba succès na mboko yo mi papa mi mama eza la sakere maman papa maman te pour Karine comment la publication na maman abino c'est que Karine est donc pour ça camarade intime o mi so bo mi mama wana succès te fo luka lunga nzambi ils ont abattu sous temps dans l'eau ça veut que baluba ba musique le long mutazo sambu sa crédibilité baluba le roi Yvette azate baluba l'autre on a pouvoir nazo biso que il faut te personner na baluba tala batu bazo bebisa sagesse baluba ezelo roi Yvette ozwa ku tu chance rova na ndako libala pas bon allez erango tant que ça droit tu peux mettre kuna olela kosenga ba pardon mais faut que normalement malembo ya ba ser na star na ndenga mabete moni star yone pele msusu na ndenga mabete star fona luka pele msusu ba mettre fona tambola na bango star fona tambola mettre ndo mona ke ba héritier wata no mona ba ko follow mile ba faire rigola to mona ba fali pour nga pe pour par rapport à ji ozomona moni YouTube oyo ezakinda na ona ndenga normal faut to kina na ndenga bitumbate so lingo finger je faut so lingi ke msusu ke to suana to yaga na YouTube so lingo beta na YouTube omoni bato ba mona ke bazo kokate ba be compétente ba be compétent yo lo mona batinda bato kangi se net nga janvier ato bando finga banda lundi ti mardi bo mona convocation na ngazati convocation na eza ba ko bakanga o bato bazo ko bakanga ba isenga déjà na zila banda semaine kuna mtabenga ngeza kisera na ngani janvier ti samedi ko mate déjà na 3 samedi yango nazo mona ba zuwa te po ba china ba bisinga bazulu to bisinga janvier amekate ya vanda osela ba analyse ba ndosela Mike c'est la frère Mike assez banalise sur la fait gola banalise batikolo kanga ite au monde internet to bageze église internet c'est le terrain à Bali au monde ndeto ya to beta Bali o ko gagner o ko pola poli yo mona pele ke beta Bali équipe loka imana gagner vita ba avec le qui no funda ils a raté tant au coach dans monde YouTube au carré essaie de me faut pika pende na YouTube bon ba ko commenter jamais to kangisa ngape na ozila langa ngape déjà héritier ça la kanga na janvier loko finga no batuté loko ba no ka vérité ba kango nete na ça la vidéo héritier yo mona ça la vidéo là na ça mona ça vidéo là ni c'est no mona ça les vidéo ya mamba kachoté na ça vidéo héritier na héritier so ta la 3 stars 4 premier star na mboko héritier apezaka goga na so l'artiste est le plus compliqué Monsieur Goga artiste présidentiel obino mo pesa ce qu'on a vandi na ngaka boy inserté batu mo ya YouTube OK bana on va donc comprendre que le 29 le 29 août Village Chetema héritier Watana va mettre à concert à partir à 17h. Merci beaucoup à toi Bridel et Rachel Baba. Tu continues toujours na janvier Watama singezam la ebi singam la ba voice zo bina kuna ba bi surtout yo choka wana uzande chimutali boso okim sakari ka yene mtu ba utiliser yo mtu finga kari te na finga kari na za conscient finga première fois bilezi il faut pas que conscient dara na ke conscient na finga kari pina na ke conscient obi conscient dara na ke conscient dara mutatanga ba chiki bele ye bele kutina ba rade 6 le roi janvier na ke finga mutu apesa nga vie oloba na batangaka oba na baliaka na futi la ba minerval wana olo janvier na kuma star kandi baleke chuba kuma ndi ba Yvette ba kuma ndi ba nini ba kumba ndi ba toute l'équipe nationale to kuma ba nyama ko ba réunir abiri ce qu'on a vanda qui est conscience na yo finga kari na normalité na ko finga kari te ngale ba mission na nyesu ba ibanga le lokasa kari bato wana boya na bino soute na rappelez-moi muke Karine mame baka tongo ba vitamine la ta ba buchu le bossa so makambute so fini Karine te na YouTube so makambute le to ba Yvette kalomba finga kari kwani yo quand Yvette a finga Karine pour Yvette on va nous finir le banda le YouTube ti lobi okuno tika lo succès ti maintenant na finga ye pour na mona finga Karine pour na talisco mamite nga fingi te bise ka bina mobali na ya bala ye marié so muninga bimina mobali na wa bala yo marié oyo yebi mobali alandi en plus a fouté les billets longo ti Dubaï na ndenge mabete emso Karine kuta yeba ni makamara banda finga Karine ke na avoir raté zo makolo kilo yo kanga mobala muninga me meta Dubaï te ya kama mbala ninga me Dubaï te au moins nous a fini ebité mon ba fi ba passage combien na ba fi ou na ba telema na ba boulevard so mobala zio na passage na Dubaï ce qui va considérer so moni ke ba fi ba bali ba tuke na Kinshasa basuka ko suka te zaleka passage
normal apesi mbono on va appeler Karim passage kasi na lobi ezana ka passage ko emsu passage ya Karim eleki na mbongo oyo babalelaki na ndako bafuteli avion aller retour baloger bapesi na subsistance tala degré eleki na mbongo basela ofeti parce que nana bimi faible si ba mi asengi ba mi pardon mais j'en veux que normalement malembe ba sambela wana c'est que normalement malembe sambela tango fini Yvette Kalombo akota makambo ya Karim presque belé mais lelo komi ke Pamela camarade nae so kotango okotango na moni pina boza ba lâche omoni Karim atinda moni tozala awa Karim atinda muzuta finga mutu kende finga nga bote tesela nga bote biso moto tala papa grande poto diembe la Karim so ba fingie to bike ba chinois ba kabela biso ba maman autorité ba kabela biso Karim aza mutaza star ya onto côté la kai Karim na mukana tongo tabenga janvier kinga na finga ngate nga mona vana na makasi na tu na bike mama YouTube aza na vale na Christelle Lova pona Karim na kufa na vale na Basile Tula na kata state pona Karim na kufa na vale na papa comité na kata Orlando wa ba te to côté la Karim ko to yebi ke profit ça non mais mabete on va ba tout ba côté la Karim ko yebi ke ba profitera et ça ba tout so ba ndo côté la Karim ba le m sur la téléphone Karim na solana ba ngote mais ba ko mo zo mbonga ba chinois ba mo autorité pour te abonner la Karim na star aza marque déposé alors ba Yvette Kalombo te na ndenge mabete ba Yvette Kalombo biso na bango to ka ba les oiseaux de même plumage biso nyos madame abala tongo Karim abala te ata mona pa na été ko bala tongo to suka api so bala tongo vanda tongo ndi ba masi mwana zali ya ko sente déjà bala so aboti est-ce que sente abala non ti ba sentaka ya ko bala simati wana za ba sentaka ye oni batu ba bala lilo emsu bana bango ba zapna ke no mezo ba grâce temo na ndé mabete mais ba za ba fuya Karim lilo ba félicitations na grâce temo lilo il faut bonora Karim bana tout o bazana ser makula Karim bazozwa lo ba leke tu bande otambola makolo bandali wala banda lemba tilingwala yo que janvier malembe la vie avec tu kitoko ando pesa ba conseil ya bien janvier moni zana kolingo kima Karim sikote ana makambo moni succès wa buta manango moni Karim star leader na biso ko fingete nano bongite na vie njone on comprend que les questions de bisa mamba bien mais longa sikote na bunga kitanga na perda ngako nazara mutu funa za bénéficier ko lekana ba leke tu ponga na vana Karim trop ko leka bango bomba vana Karim ya kutambola ya kabani me ya banda kumoko inane 6 mois ni te grâce temba 6 mois leke tu pas même 6 mois au monde kenga vandi peleke oui ngana copia plus Karim yondo zo mona peleke oui tout pena bena otika te makambo yange fungama o bato bazulu ba o janvier nabité ekosimba te na vana maminanga Karim atina bato ba fingela te mais Karim na bumba bitumba Yvette akena bumba bitumba Yvette akotango ase Yvette mutatina bunda ba fiwana tala siko niva kilo sala ki bomba c'est que pas moi musala Yvette yoka asala ki bomba na tala ya kiamiti omuni on lelo to loba omuni lelo na Otolanda Yvette auto rapport c'est que Yvette pas boy te omuni Yvette ngana Otolanda Yvette ba propos na iti auto belo mo abi bisonde tozawa tokuta abitumba ya Karim mo so Karim na koti bitumba no c'est avec profit abi Karim na kola mukana tongo ta côté le biso c'est normal azasta c'est normal to lien na simana ye abi tala rwanga mutu rwanga abi tala lokwa janvier Karim na postage janvier 5 ebisa ayi biso poani pour Karim na l'équipe biso na succès to lien na simana ye siko Karim so poster na fa biso Yvette non le baninga cc ko le baninga c'est trop dur moni to tambola na ville leader azala ka moko omoni wenge BCBG tout 4 fois tout est leader azala moko omoni latine leader ala mo omoni to lo tambola ni to zala kiana leader na biso nyonso c'est Karim Babi Jael Show alors on est Karim Babi Jael Show Jael aza ser na solane très bien na beaucoup de na ba délire armo sa ba vine mais leader na biso nyonso ndi na lo ba ba tout ba yondo ndimi leader baninga musu ndimi leader ko le roté tant bon le côté le ya côté la bino te bo ba yite leader te tiro zo vanda bo Kaina sala bo côté ni java finga Karim botini ba beta o kinga na finga bo bo sala te ba nal ba sala bo sala bo bete ga leader ba côté la keka ba kumisa ga leader ya ga teke OTT leader atala ga ne ba diverser na ya makasi ndeti Kaina rota ba diverser na makasi ota na grâce mbizi photo beta na uzomon dans les bon même à ta gloire olangu wana mayo faible babe que leader internet c'est Karim Mokonzi même à ta Yvette manoni akama Grèce ko kanga na Grèce c'est ça problème mais azaka na Grèce yeku tout à la mami mili
bobenga ke zozo le kolokila zo raté film où ya libabe mais là se retrouver na Grèce parce que o bozara ne fi a métier loka à côté makolo na finye Karine à côté makolo ce que makolo na komikate kasi a commandé ni bo finga leader et ça ce que na mutu kuto zo zo te zozo ya ba zozo fi a métier to ka ba métier se ba zo rama kasi loka ba Yvette tilelo ata tire que zo komate Dubai rokena pas Dubai non ça envie à pour tous les gens ça zo souffrir wan nous on n'a pas joli ah souffrir jamais nazo ebisonga na ebisona ke mon salon mon salon je ne sais pas ça limbi na ba dépense abi tete les affaires pemenga na affaire nga mundu ya ba shoko oyo vande na ya mukolo na ndaku no bote ya rate aluka ndaku mutavana na bandaku nazo biso mori na vanda ka 2 mois 3 mois balongoli mo ba garantie sili et fait bon non jamais mon comprendre ça stand na ye oye o sabo yo ko so mukoni ngala ninga o te mori to zo solo la bona na te ba yana mi alinga to ça musala so to limite le ba vérité to le ba peu vérité o so mata ba zo le kakuna o Karina kanga bon mais Karine le atiki bango zwa libala futela ndaku muni yakulu lekechu avec 40 des mois na te libala te muta ko ndima pe Karine memela 9 mois za te ko ba molega pardon moi so Karine na 42 ans ce que siko Yvette dans âge pour ba camarade mais ba 40 ba équipe âge te mais ba coller ensemble pour ba ba famille pour Karine coller na famille bien malgré mutu et ba leur ça disons en général ba ba ta certificat primaire te oh et dépend moni ngani na zawa ngana za mwana ya mutambongo ou sentir artiste loka ogi mangoke ba tutu ba yibi mais na bimande kende ba tutu na osala kopo ba tonzima te mwana ogi par rapport ba villa par rapport ba makambo mona ba tonzima te mutu tabota mana ndengene parce que ye mwana pasteur milimo wana ya ba pasteur moni to balongola ba zo bienga na na ba nzoto ya batu yango côté là en plus ndoki babi mamla le que tu as vu mamla sur Karine la 80% ya lokuta ka 20% des as bino bolanda ba PD kolanda ba PD te ba PD ba za ba tindi ba ofula mpe kolanda ba PD te ba PD ba ndemo na basi tala ka mo mobile bina kinza mabeto ne tolo mabie ko mono PD ba PD ba tolanda ba to be biki ba PD ba talokusa ya fana na Karine progressa na kombo ya Karine lo saka Karine o le que tu s'il te plaît la ngaro kipote kwa hiyo tanga na banda finga Karine la question mtu na bo kena nenga soto te maka wana te te maka wana te janvier relation na Fivette Mayamba ezani te na koza na relation muta salité lo roi Fivette Mayamba te na vinanga omoni nena za na ko bando sala na finga o muka na ko sa muka la pa Fivette te pona mobali ya bien ko linga zate nga sala ki muka la te menga na tinda batu poto ozo kaki janvier na fanda osa yo tinda batu poto yo mo Grèce bande bana 2010 style no kenda il a des bas cités ngala na moi cité mais na tinda batu poto mais ce que tala siko mutu ko Fivette na ndema so na tamboli na ye na bébé sa ba relation na parce na kabeli na kabeli mobali ya bien kwa msuna ba moyen tara ya za nausée a moisi fia salité fia la ta Egypte fia la ta kababa mon en fait sa Grèce était monté à l'attaque à la le comme cousi zo na vidéo na tala wala biso ya la tolo mukuse omoni ye muko suka na piscine nde batno so na otika na omoni via internet na sa esute na sa esute ya na omoni benage makwanza mapalata wafi na bafia boma mwinda omoni sasini omoni benage sobo kotina mobile na kata chamobika ya boma mwinda ye lo sobo kotina boma mwinda pakoli ngambala moni boite siko ngapi ni ngabo ngapi fo pesa minda mi bali pe akini boma mlaki to pelisa na mona mlaki place mapalata za place na ndute ya salité za ngapi na mwasi loka Fivette ataba kabelinga na nzoité par rapport à quoi maza madame abala pe bo respecter ba yaba ba madame OK dit 2 mois 3 mois 4 mois 3 mois 4 mois libala ba binga no zomenga madame faut bete msu des années ko beta msu 5 ans 6 ans vous avez une expérience même si ba bala ba on pona soni tanga yo mona mneke wi na bale na otena ndaka bite o ba fi na ko bala te ba faire ba sacrifice même si mobile mabala ke pona sacrifice mais ça danser c'est pas Kofi danser sabine na orchestre ni ah Kofi le mle quartier là na ba BBC na ba Sandrine na ba Beauté na ba Monica ye danser na bina na mona tana clip te so ba tunika Kofi le milieu on a danser no ka Fivette Mayamba so na edité danser za modèle bina nze ma trésor kando ngana tika otana ngate fo bela bozong sina vidéo fo bo katelanga kwa tala ba loi ba magie ba nini na tala ba danse atobina pardon s'il te plaît wa moi c'est ba colonel yango zo sanga ke so kutena nga obetanga les rostar bundaka yo mi tia o mi plaça mori na moni bino pe ba to la biso na ba YouTube ya
akabela roba mbongo ya mbaka epo asani na zonga na site po akabela bela poto omoni binyo batu boyela biso na ba YouTube loka ba fivete nzaba abolingo nzabe penda abolingo yondo zo pesa bo makambo te bazo zaka toujours ka bongo bomba ozona bango te kayone sakanga bango catch sakenda kala na Paris Belgique Suisse tika biso tika na Paris mala mukanda te ndako ya bato ozanda quand ozola ba visa ngo to koma na Paris to linga no to zo visa mukara to luka après ominde ba luka visa ba zo te me kayone sakoma Paris akanga ba déjà catch mukanda ya rasima mona ko sote mutu ni ominde batu nsuba sala ba 20 à 10 ans na poto no bazo mukanda te mais tala sko façon Karina vivre na poto ale neti ndako ya fivete ngana vanda te studio wana no vanda te lutu sani bola le sika moko ana ni garde-robe boni boy kono vanda te Karine sko talanda ka Karine Karine kuta occuper moi na te c'est même ça j'avais un homme bino ko ali le niveau déjà bonda ka fivete tokota bo mutu na o yaka kunanga na to kendo liya libanda omikala bilamba na misu da et pas fivete na ko liya tazana fi ankele na liya te on fivete ta lambi blo na letna le na anniversaire pour na bika ya olamba te pour mutu so pour anniversaire ezala batu musu boya ya musu na le peut-être ponga pe na le batu bayebi babika j'avais ko na chakabo moi que na tajes net fivete ta lambi na zo na liya te na liya te anfi akele na liya te nga déjà fiso za na mapalata na maboko ma kwanza l'air tout na beto biso to zala te téléphone betanga ka mo saba kulunat mo ba le ya kuluna na lingo wana na kima fi décider ta ka ba beta ke chaque jour appliquer à vimba ye cop na bien faire ça sport ye bien faire ça le na gloire ba lita au moins na YouTube et 6000 en hote na YouTube et simbité au moins cop ma kofi ya ke ko sa ba catch ba lita mo na YouTube soko mo ni ebe lubaka micro yango caméra yango to sila no fivete Basile Lutula est na kosi na kata state maman Brazil beaucoup maman sociale maman dona Bercy maman Jackie moi sa mundele moko to ala na ka yiwana to bo sente su to baxi su maman Aisha na kata Suisse basa mindele papa comité na kata Hollande uzo mona ndenga mabete ye faki sa catch to be ngata balita net na boelani ngato ya te po ngana propre ya salité emso ba yokelanga jalousie emso kanza lokanga ni na za tai esinga na bimana ko bimana ete moi ça modèle to kabelinga yo filata longo bilamba bona bimana yete na modèle ka ninga zana moi c'est to commence à basser fi apembo bimana merci na ba chinois ndi ba seso ba nyovia eso so mona la mukela fivete na tongo na bitena mbala mbola na bola la na butu so la mukina biti tala ina bien na tongo alunga no maquillage merci na ba nyovia ba chinois bo sela biso wa bien ba merci nyovia yebne fa kumisara okombo ya Jael Show pe ya mwana pe li mosantu am palinga kufa na bando otambo na lemba na osanga ndako lala mutala na l'église so Jael abende na mondo te mais studio na vanda kota en plus le studio ngwa so maya mbule to so pe na mbula tonga mbula ngwa bo mneke kala mone to na ndenge kota kana ko bima mobala poto ska yo luka pe na tonga mneke mai tonja ko ta voiture te oyo sango futela wapi. Ouais, j'aimerais toujours continuer. Merci beaucoup à Clarisse Mafuta. Merci beaucoup à toi, Noëlla Lutemoi na Yolo ya Tanga. Merci beaucoup à Bouddha et Rachel Baba. J'aimerais wata. Héritier watana veut pas le bi ata bakangi bino du fo bisabino te. Bisabino te. Ba biro ba bona bango. Te. Nana kana vidéo na ngamo na sana héritier sanga kasho pour na janvier te timu kona ke poto. Na zana vidéo na bombango. Prise définition na tambola na kumisa na artiste moti na linga héritier na nga totori na nga etembe le 29 oyo na village banga pa ba kibinote na mi ange midem ozate obake ba mo ki biso la nzoro le bon wala na pe héritier pour na libanga te na ya pour héritier pour na fanatique ni pour na linga kai je suis fan ya héritier donc abwa ngate na ko linga te na kende pas tantine na kende pas munoro munene na kete na zaka kawana na kufa pe héritier ba kundanga héritier non relation na ba chinois ezonga normal ba comprendre na mona ba mama ba dinga ke soda na bango seul contre tous na c'est bon que mona ya Karine yeyu ngazo formation accélérée ya Karine Mokondi na kati ndako ezana batu musu bazo ba formation libanda bazo formation partir à Poto ngazo nga Kinshasa ngazo ngo pena na palais moko ngazo ngo tina okitiki na aéroport tia zo voyager nga biso ndemo na ba fivete et na ba Yvette Kalumbu biso ndenge moko na ba nenea biso ndenge moko na ba lekechu biso tout zo formation pa Karine muta ko samninga zati konde za to za ndenge moko to za égalité muta leki muta zati bomene bazana
moko le kanga na ba je ba sali je mais mutaleki biso asatende tozana mutaleki biso ka moko emo Karim biso nio surtout les oiseaux de même plumage bana ya Karim baba leki baninga na kisomi so pas finga pas filora makolo salité bo so finga so c'est bimi ba Dieu bimi problème te so tonga baninga na so que ba salité bobo ya te poni bokanga mani poni pas leader même ça atonga tout le monde mais to sala kana yi yo sala leader so boboye bozo lipa bo solo bike afilora ki makolo salité est-ce que MCPC afilora pour msumba la sima so ngadi malibanda sukola makolo nae siki makolo ezaki salité bo afilora zapi makolo propre eta batutu bayebi ke so ndo fanda kuna na nini bo so abimi kota banda kana ba makala pala bo so makala makolo ezaki salité bo so bite ka afilora sukola makolo neza mabe ya mabe peta relation na mimi na pese mbote place à ser na biso aranesu ya ba starter mo sambela alinga su makambo te ezana bato bakomo benge oh ya Miriam omoni internet omoni na crédibilité na yo omoni ndenge to ndo sana nao ya Miriam omoni ka ndongo boya na monde oyo tika na yo omoni ka bato na lelo bango pesi raison lobi okuna ba baluke oza su na faute oza internet biso tout to liaka omoni $100 na yo e da biso be bato musu ba boya ezana mutu sa le kanganet Yvette Kalom aleka sanga janvier ko côté la ya na tande speaking ba via Karina expliquant mais le so côté la ya Myriam Okamusanga ya côté là était à s'excuser so s'excuser c'est bien pour finir côté la Karine mamouna c'est so ka s'excuser c'est bien de s'excuser mais tika ya Myriam avanda ya Myriam alinga su zobate ya Myriam akomo sambela ba famille ngana ibi ba famille ya Myriam yana ba masana tanga na ba onzuka ndi balika ya Myriam alingane suma kamte botika ya batu avanda na e place avanda na abu to kabimo bana batu pe ya Karine pas grâce te beaucoup te ya batu na makambo te ya Myriam aser nanga malgré tout cela souté makambo alinga ngo lisouté batu ba côté na buzuba il veut pardon luka batu msu lo ya Myriam poso mon ezo simba to ngo kota ya Myriam ya souté Parce que Myriam a mis des internet n'est tambola pour la crédibilité ne pour na babukilo ne Myriam aboya ne. Karine akoko finga maman mninga te papa mninga pété aussi le toye alinga ba finga maman na été babi maman na mongo na coucher en général me compte na comme mninga ya libala. Obo ça problème te. Il y a un problème te za na basi msusu yo bika ndizala na ngo biso to mbeto to ndara totonda te bima ka monita motal binake oui ana moi ça bien moi si me souhaite binake oyo moi éclat moi na bima na biso mbali ya bongo est-ce que Karina fini mama bana na fini te Karina lubika juste vérité que ndeto yo kaka ndenge zalaka to bike bana baluba bandoki baza soko buma mama na yo tali biso te yango zo mona ke ozo zoate niau tarasko niveau zana bayana ba poto ba kipoto bana ntsuka to ba mona ntsuka liara mingi na zo liate bayana poto tilelo Pembezo se retrouver quand la jeune a plein victoire. Pembezo se retrouver dans la jeune a Willery. Pembe bande se retrouver kala na ville mais le comme na victoire. Kinda tana na kesi pour aller au soki carré simbate. Le penza na ba carré kuma bana na ba 22 ans 23 ans au chalo kolwa. Yeso ya yeso koli. Karine madame na kata France. Na moba ezate. Eka na Suisse. Bon mon ate. Quand il a posté là, il va te poster nan. Et quand bala 3 fois et quand au 4e Karim Mazaka na Karim. Si ko mine ba pomba bo na bo bato ba sala ba boulanger, il y a plein de victoires. Si ko to sukia. Quand il saka bona mino kala, mutaka mino catch kala saki ma mino kala bo kompona kati. Yango mona chanza te. Obo chanza. Ba mambo aussi beaucoup na peso bote. Ba majaki ba sa mindele. O sati bana membre. Lero Karim bino na mino te. Ameka bino ka avant goût ya pamba tande bupanzani ndaku te lutu te kopo te mwasa meti pardon avec bon to kabana tina bo mabana te pona tumbola libanga tina bo rane ba mpesa ba mbote nanga na bato bolinga na pesi maman Brazil bokomba mama social mbote na pesi Guy Basket mokonza double continent na pesi Cédric Panda garçon plein Allemagne maître Dali Bigis na bosente maître lourd olympique Mandembo batutu bolinga janvier solingo benga plus 243 89 50 53 549 wana obenga janvier wata totorine ya temi babi guerre sera longue et populaire abu bandi bosi sonti na suka netinga janvier na funda mututu to sila na binoka soin ponga mona ra soin propre
Fivette. Na leki on a ba parfum. Carmel. S'il te plaît Carmel odia o ser na linga ko trop to solo na yo. Kokene li sou likolo ti ndingo lingo kende so ngo kende ba ke janvier na za soda ya Karine Mokonzi la baro. Na oya. Ponga banga moto te mabeliwa. Na dit que M so za pour na succès. Pour yeba na pour zoape kombo fu finga Karine faut le buzo ba ya Karine. Mais za pe na ba maîtrise ya Karine ngo ali pate. Ape na lipate. Ape ngubate. Keba. Merci. Ah, Keba, merci. Merci beaucoup de votre sur la Bissona. La Baba TV, merci beaucoup à Béa, Ngamenze, Balobi, Bangana, merci beaucoup à toi. Coupe de la mine. Et moi, ça tatou. Long jambe montée, mon long jambe chargée, na biso qu'il y a des gars. Nana na balité, mais na boki ka dina chala mbote. Pour moi, ça qui toko. Nakata Kinshasa. Tara le Guinée. Vivette Mayamba na kitoko na propriété. Merci à toi Félix, merci beaucoup à Maman Monsieur Songi, merci beaucoup à Coupe Novo l'ami des anges, merci beaucoup à toi Clarisse Mafuta, Noëlla Luta moi na Yolé Atango, merci beaucoup à Joël Foum Galiano, merci beaucoup à toi Béanga Benzi, merci beaucoup à votre sur massivement tout ça la boulot à Mikolo, dans la moto Koutane Basima. Bye bye. Edino image Abasao Anela